Na balata. Tokomi da pembeni, ite mpo ozala bokwani. Balata kendo olobaki. Moninga nga kokana bato balobaloba mingi. Tokomi da pembeni. Tokatisa mpo esuka yango tokatisa. Nga tokati de eswinga na fongoli mama na balati. Papa, non, soki namonanaki te oyo omoni ezalaki bacontre temps. Ngani petit wana ayembaki nzembo nalingaka mingi oya lwanga nanga mbunzu lokola musape lwakataka musapi na mbunzu yango bolingo sokekeyi pene yango mbanga ekozonga te na mopepa ye lelelele ozosa abwakaki nga. Abwaka to tudevesi mwanza kongolo biso tozosala bango. Non, je crois que bajibarige ezali, bajibarige ezali quelque part bakote ya mongolo. Ok, une bonne chose. Ok, oui, je crois tokozala même na bonsoro mosusu wana. C'est bon, à plus. Tala oyo oyo yazalaka soki na ye te na concert komona kaka tebestado oza wapi? Ale, ale, ale. Mademoiselle, s'il vous plaît. Ah. Bonjour. Oui. Olembisa moke na ndenge nabengi yo boye. Tokomi voyage to nini? Kwa bato toluka ta bwatu. Oluka bwatu na tokomi. Nga kuti nde na bokopesanga su mai te na nga su na Tamboli mpe apoto ya omela mai. Na banzela na pasi, Yawe ozala Nzambe, bundela ngai nalonga. Nakotaka Chinya, même de Luxembourg, puisque bantu ebele bazomona kaka Chinya, Turquie te. Sikoyo biso tofongoli kote ya Luxembourg nde nazosala trafic ya bafriperie, ya bamituka, même babiloko oyo bozobenga communément bilokos, bilokos, tout ça. Kati mama wani mwana namoni yo, namoni lokola mikebuka na oyo biso tobengaka cikota emaci nga na mutima ebalwali nga na lobi no elengi oyo nayokaka nga soki nazolia nakoyoka elengi na mukaji obetisi nga ntima. Je dis non, nakoki kobomba te, il faut nayebisa yo puisque Zala kosuba. Nasuba na toilette, nasuba. Biso a toilette biso o. Bo nini obomba? Obi te no bomba te, nabomba kwani so naye nanda kobomba epa biso na ngai mabino epa biso te. Toilette yango moninga. Na déjà complexe te, na mebino epa biso, toza epa biso. Toilette aza na sengi eloko epa bavoisin. Wani nasubaka awa. Toilette wana, toilette. Koyoka te. Mwa yo mama naloba no temo oyoka te nde nalobelo. Mami, okei. Ke nasepeli na yo, oza mwasi kitoko, il faut ozala na bantu lokola babiso bakosunga nakosala yo. Ah mama, ana okolandaki mokolo te, peut-être naza mokolo kibanda, mais sentir mama, non, t'inquiète, t'inquiète, okomona ndako, okomona baaffaire, donc tokita bien. Ok. Eloko na félicité oyo ya liboso oyo osali ezala lisusu te ya omona mwasi azoleka na nzela, obengi ye, bolinga ye, esalama lisusu te. Mpo ya lelo ekoma kaka so omoni fille kasi eske nakozwa nimero na yo? Mais yo osali yango te, yo obengi mpenza, obandi kolinga nde babandaka kolinga bamama na biso. Na félicité yo. Mama, mpe yango ezolakisaka différence entre bajeune na biso bakolo. Nous avons toujours une référence. Mais mpo na nga vraiment Joli Kasimba, kombo na nga Joli Kasimba. Eza kaka lokola kombo na yo, mama, oza kitoko. Désolé mpo na proposition na yo, nga sepelaka kolinga mikolo te, bafutula menga wana, nga nalingaka na ngango. Mama, écoute, peut-être ozoyeba te nano ozosolola. Est ce que eza likambo ya oyeba to eza likambo ya age? Mama, moi je suis l'ami de Obama, tu connais Obama? Papa de best epa na ngai. Kasimba. S'il te plaît, tosolola. Omoni ngai, yo kobénéficie mai na nga mpo ozonga jeune. Nga sikoyo na part na yo epa na ngai na ozwa nini? Mwana. Mpo nakoma koko. Non. Alors yango nalinga na nga batata te, désolé. Mama, oboyi Turquie? Tia yango na poche na. Oboyi Dubai? Ekonda. Ekonda. Odo elinga mai moke nasukanaki ekuku. Yo! Elinga mai naoki esala koya ya pardon, tokomi daso. Yo sama. Eh? Eza lokola Mosamaria na Bayuda bayokana te. Siko yo Yesu oyo asenga mai pwana. Eh? Mai ya te. Osani. Nasukanaki ekuku. Endanga mpe eza nango soloka makolo. Ata moke na nango te, pesa ata moke na kaka nasukanaki ekuku. Na biso moke ze. Bakangi ndango. Eh, Ekonda. Bafille omona osala vraimen mpo bango bango na eloko te, bafille minene osala nini? Ebongo oyebi te ke pa bango bazala na eloko te, nde aza bongo mbongo asushi kuta pesi. To tobengana ne alingi na biso akota molongo, alingi te. Mitali azoba te, est-ce ekumaki akota ngo minerval? Fille bongo ali komitika, akolinga te mwa chéri moko te apesa te mwa ba 10 $ akanga te mwa suki. Donc naa na posa tobenda kota maki, alela na kati ya maki. Akota jeke boye kwa? Nga totalinga te, tokeka toke etali pa bango. Bamosusu bacomprendre fille te, ye mokili echangea. Oza mwa mibale no apesi 10, apesi 10, esunga edio na makambo ebele. Aselo azanga souplance te, kabela bato ekoma nango 5 $ eke bosuki mambo. Bango bafiere azalaka nango, comprendre te kanda. Omoni mpe bana aza nango elamba masali mobali mo asali ye. Mama nanga kanda aza ne bongo abie nanu baolambe. Yango faut toaider ye. Mutanda boya, combien de fois de tolobi na ye? Il faut toforcer ka, faut tolemba te. Nga na oyokele na ma mpo maki akota te. Nga na olakisaki bonne Samaritaine no ye vraiment mbongo ko asine basushi na ye. Faut koaider, akoya ndenge aflu mwa kutu oyebi ka mikolo nakomi na 4, oyebi. Mapapa beta mona. Naza na homme to akipanga na dissertation, moto akipanga na 4 jours na façon orale baza. Tano abimisa tonton moko. Tonton no tano abimisa. Omoni hero, hero aza ne ka wana ko poso mbia ne ka ba miliki, ba mafuta, ba nini oke nango maki. Sabe na otie no mpadi. Mama tonton wana dega. Vinde yango oyo. Eh. Toki pardon, bolala boye nde. Eh. Nokesala nokesala intero opesanga meme ke na sokola. Intero c'est na so pas même. Yo osengo mai ke po bino boza bozala bozala na ba récipient bosalasa ba mai na ndako c'est pourquoi na yo osengo mai mokie. Ça ça omoni so hein intero na so nde hein. Good. Soki te soki kopema te koningana te. Pema me koningana te. Ningana kopema te. Soki wana keba. Nakangi bino flagandeli. Omimisa solo na sama. Keba. So oyo brakio likofi koningana te. Oyo mandomba atala forme na ozomona. No ezano. Oyebi no obeti kofi te. Olema nde eza. Te boma boma. Na miyoka isoma ni wana. Ekonde. Ekonde etension nini? Ti pecho eleki ngai. Na kati oyo ekei wapi? Nzoka nde mpo na yo moto ya ndambo. Baide no eza bien, mais mon intention, tu commences à me péter le plan. Oh, mwasi na yo. Beya yo. Otelemi biso intention nini? Yo, mega, mega, mboka ya bien te, mais osima nga na Yo. Bino vraiment donc nga atelemi apene kuna na yo osengo ma olekisela nonga air. Keno eza bitumba mibali. Tobete lelo ya. Isila, isila, isila sabana. Okay. Sezano, yo ozala na ekonda naza na projet ya mwana oyo bon atikanga moto ya mobimba boye ake mpona moto ya ndambo ya yo nga na ndambo me yo ba ndambo na elongi avenir ya mwana moto ebebisa zoso yango na ndeni esazano tous nous sommes les animaux hein? Nous sommes des animaux. Toza bato. Bon. Mwana wana ebandi ndenge nini otelemisa obana kolinga ye osimi na nzoto. Keba. Keba. Obengisa. Kita. Kita. Nabenga bwana munduki. Kita na se. Se na fukama. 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 Ema mama. Fukama. Betela masa. Ah, c'est ça. Oh, yes. Oh. Jacques, papa na Ipsila. Jacques. Visionariste pole nabenda misapi eh. Beta G beta papa. Komema histoire Mobutu te. Eh petit. Komake na respect te pona dame. Visionariste pole. Ma. Lia ko papa. Alia. Tana tala kisimo. Soit na bendi zolo. Nakebi meliana. Ndako na okuta okogere te bon libaya okogere. Liana. Zoba mobali ya imbecile nyama. Yo. Ah. Yo nga natali nsima natali kote oyo nase lokola nasola na madame. Zela papa onongosa eza nini? Tika baventure. Tika baje. Osala eloko te. Opesanga mbongo. Jacques. Ah rien Jacques wana théorie pratique okoka te. Osala eloko te opesanga mbongo. Opesanga mbongo. Yo bula nini? Ninja. Oh bébé Kalé. Oh bébé Kalé. Ouais, bébé Kalé. Yo ka ba. Bébé Kalé mpiaka. Ah. Suki ebota kutu emonana ke oliaka bien te. Tika baventure opianga. Mais santé ezo couvrir. Vieux, opesanga mbongo. Okopesanga mbongo. Ka Jacques. Oyebi no. Petro makenga sikoyo mpo na dame. Petro makenga mpo na dame. Munene elobelo te na souple. Madame azana. Munene na ngai elobelo eloko te. Na simbo na tiko te so opianga mbongo te. Opesanga mbongo. Okoma songo pola lopanzi match. Jacques osa baventure. Osa baventure. Belle, jusqu'à 7 heures tu n'as pas encore fini. Nga pour mutaza moi moi c'est la c'est se maquiller. Qu'est-ce que tu attends encore? S'il te plaît, c'est quand même ma chambre. Hein, mon chéri? Je sais quand même ma chambre. Je suis un homme. Tant que je kota, tu peux quand même toquer. Naoki toko tika, parce que moi, c'est pas gentil. On a toqué plein de fois répondre, on a été, on a koti. Bon, je te permets quand même. Nous, vous allez encore apprécier. Est-ce que tu sais de quoi est-ce qu'on va aller parler là-bas? Oui, bien, les amis. C'est une réunion, bien sûr. C'est une réunion. Et où tu comment Bon, on est en retard, mais pas tellement. Auti kopesa nga briefing ya biloko tosala kuna na réunion, tout ça, mais mets-toi quand même, mets-toi, et puis on va essayer de parler un peu. Tokokende bongo lokola ngulungulu te. On est quand même des gens instruits, tu le sais. Tu sais, à l'absence de Réchi, c'est nous qui devons normalement prendre la direction de l'entreprise. Tu le sais, non? Oui, oui. Ok. Maintenant, lorsqu'on va aller là-bas, on doit savoir de quoi est-ce qu'on va pas parler, n'est-ce pas? Ouais, c'est ça. Tu sais, Maurice, c'est une grande entreprise. Hein? C'est une entreprise qui monte en flèche. Oyebi nga nazalaka très impoli. Nazalaka très impoli. Kosala ba jeune te opesaka mbongo. Likono elenga nzala, osaba batika yo te. Opesanga mbongo. Wapi? Wapi? Jacques, Jacques, tinga ba bandi ko, lie ku te banda tongo. Jacques nini nango? Mère, apesanga mbongo, mère. Yo pe oza vie na yo, ata mabe yango eza. Ata oyaka osala nini nango kasi? Nayaka tobeta dame. Non, na pango na yo. Tika na nakende hôpital. Jacques. Jacques, Jacques napekisa yo te makambo papa, oza na mwana awa. Jacques mpo ni soni boye ko papa. Oyebisenga huile eza te te. Osaka na nga te. Jacques mikolo nyonso nakenda wenze moto osombela nga huile. Natuni, mipesa respect, libuma monene oza nango, okomipesa respect te. Ngai nakende nalukela yo biloko olia, naye nalambeli yo, yo ye kofandela ngai na ndako, mosala oyo ozwa nga wana. Et puis, mais, azoyebisa ngo ndenge aremarque nde famille na bino nde ekangaka. Oh, yo, nga na yo bongo. Tala, eh, Na yo, eh, kobetela yango ba point faible ya mwasi na yo te. Ah, omoni sikoyo. Kolobela yango Pecho, te omoni toza sikoyo. mbongo, Pecho, omoni mwasi na sikoyo. yo. Eh, papa. Diama, esi nga na koloba bongo vraiment. Nga na koloba bongo. Jacques, yo pesa combien pa biso? Diama, famille na Eh, biso. tika na malembe. Yo pesa combien Jacques? Epa ya biso. Famille nango to basundolanga likolo na yo, Jacques, yo ngo funga monoko lelo loba. So mwasi na avanda na bibu Ko esili, esili. Kotalisa bango. Okokende te. Bima lipa, bima lipa. Eza epa na biso tata. Bima lipango na biso, bima. Petit, oh. Osangana bino mibale. Tala ve. Keba. Ve na opesa Keba. respect, hein. Keba. La- Opesa respect. Ba policiers babatama na nini? Eh. Yango nga na tieli yo. À la sens des recherches, c'est nous qui devons aussi nécessairement prendre la responsabilité ou direction et entreprise. Tant aucun de kuna, je sais que photos à la capable de faire face à bateau Tokutakuna. Voilà ce qu'il m'a donné comme briefing. Moi, je vais parler de l'administration. D'accord? Je vais parler de l'administration. Je vais voir comment est-ce que le personnel évolue jusque-là. Moi, je vais parler de ça. Mais moi, j'aimerais que toi, tu puisses parler des finances. Tu sais, Yoko Tozoki chance. Atinda ona, nakoloba ko nini? Atinda yo ti na États-Unis. Yo utaki à Harvard, tu le sais. Osali comptabilité là-bas, ma très chère sœur. Osali comptabilité là-bas. Tu es capable ya koyeba si ces gens-là volent notre frère ou pas. Donc moi, je te laisse ça. Moi, je parle d'administration parce que moi aussi, j'ai une petite entreprise ici, hein, que je gère. Je saurais savoir comment est-ce que ya koyeba ndeni tokosola na bato wana na kati ya arena. Tu vois, c'est ça que je prépare. C'est bon, j'ai compris. Est-ce qu'on peut partir parce que les attend, hein? Oui, oui, on peut partir, mais tu me donnes le temps que n'a lassé, hein. Ça C'est pas bon, te dépêche-toi, c'est bon. Nazo veste et tout. Dépêche-toi, donc là, je continue à dire le message. Ok. Soni, Keba. Tika, yoka pe soni te. Au moins, écoute, so ezalaki ngai yo, hein. Mais na poli na nga na soni, mais na oloba te. Tokei, Loko tokei. sila soni. Jacques, lo likwa musala. Na place, omoni dame wana lelo, na olambela yango. Po makala wana eza moke. Ngai namoni Omoni bongo fufu bien. nde nakenda kolukela folia. Fufu na olamba yango na nini? Pe lelo yo olia fufu te. Bongo ba chaque jour ka yo moto apesa diamant, boni boye. Yo opesa nga mbongo. Opesa nga combien? Bon, tokei na ndako, tokei na ndako. Oh, sila soni, papa, pardon. Na bi tokei na ndako te. Ah. Oloba. Opesa nga kanda po omoni ta mosusu na nde olongolaki mibale, olia yango te lelo. Ah. Nayebi so omoni ndosala. Diamant, makambo mosusu me nakolia te. Osaka Eh, nakolia te diamant, wana nayaka mabe oyebi yango bien. Na mbongo na yo, hein. Na mbongo na Na yo, konto nakolia, na mbongo na nga mpe okolia. Papa, kotiaka suma Eh. kona. Tomoni dame wana lelo, bosana ngo na olambela yango. Bosana yango. Oyoki, na pesa ko respect ake leki na nga mobali. Mwana, Mwana. Kasi kuna sana na mwana aje lokola ye, yo asali moko nde olobi. Na nga na ya te. Mais lokola nazalaki fanatique ya Pepe Kale, na botosi oyo nazali na pa Pepe Kale, natali santé na yo, nakoya lisusu. Nani Pepe Kale ngai ya? Ah, Mais atuni nga Pepe Kale. Diama, diama, diama. Ah, nasala nini? Te, omema nga. Jacques, omoni ngambo yo olukela. Diama, diama, toza na eloko te. Tala, Nako- eh, tala, tala position tozaleli. Diama, tala ndako. Nabeta na oyo sikoyo ya banga. Nga kutu obeta yango ebongo ye kutu osala nini? Yo kutu osala nini? Kwanga, Wana. mobembo ya bakuba. Mwana pirobete kaka na mokuse po ayaka lisusu te ko Jacques. Kende petit bima. Bima. Oh porte ya prison. Toke. Oyebi Jacques yo or moko anga ya Nzambe yango nini yango. Kele nde mobali mosala mpe so valeur. Sentiment ya loyembo oyo nazopesa yo ezosila te ndenge nazoyebi soki yango bolengo soki ekei planta yango mbanga ekozanga te na mopepa nga nalobaki te nakoki kotika kasi mbanga ya ndeko te fo nalwanda ye mbanga mbanga epuis nga nazomona yo ozali lokola mbisi ya aquarium omoni eloko peto wana ayemba kasi mbosa jiri mbisa ya aquarium bandeko wani nga nakolia yo we mama wani oto na chilenga oto na banzota oza mwete mwete tikala kwa kitoko non te sikoyo parto ya suka nde nayebisaki fo atya vraiment ashikote atya yango claire. Kotalobaka bamelaka nga lwatishaka nga ozebelaka nga osokolaka nga mai olwambelaka nga olwelishaka nga shimo yetisaka nga mai osokolaka nga lokola bebe wawa bebe wawa bebe na kasi na mwana basi me yo oza kokastique en tout cas na ntambola na basi nalinga bakaji yo oza cibengo wa yango tatu eza tininga oyo yango eza sonini yango yo suba terme obimisela yango oboma ngai nakokana na wani cibengo wo eza expression ya cisanga omoni ntango bantu babetaka bale na bastade soki bacebi cibengo wa ah. Lokola yo mpe soki bantu bamoni kaka eh, tala mwasi ya te best ebana jolika simba toumela biso te wikende nazala kiloti mosu na ye nga mosasa bavanzi toumela te kasi koko molemba. Yango ezalaka nini yango? Mibali yango bino bolingaka mbaa moko kaka ponduki buka lelo lamba lelo faut tambolaka na ba camarade. Oza bilobela mabe no ndeka bilobela boni boye. Baso nga na mwa moke po babukaka lelo. Oh, contrôle pe ba langage. Langage nini nalobi oyo ebimi epa na ngai ezalaka nini? Mais faut contrôler. Non, s'il te plaît toswana te. Omemi nga pe awa tovandi bien. Ekoma ntango ya kofungama fungami pe bien te. Yes, hello. Te, te, azala na ndako. Ah, mpona alalila yo. Aleka lobi na maison. Te, azala ala 4, azala na go, aleka na maison na victoire bala bulako. Ah, aya lobi na maison kasi, apesa yo ako. Hey, hey voilà ya bankai. Tudolika avec aba. Hey, funi ya bino. Hey. Nani akasi aleka lobi na maison te? Ah, alukala yo nini ala 4 wana azala go. Ok. Ala bino. Hey. Ayeba ba prix da ngai. Ok. Yes. Hey. Yo loka aloba na yo aye na ndako afanda na salon te akamonika na na chambre azalaka ide nini? Hey. Ebongo afanda kaka na chambre. Hey, ya gante to bige ya bwana. Hey, to prix ya bata prix. Hey. Wana ya bobaka mokolo mosusu. Tala kopo na nani te. En tout cas tatu kotala yo boye nandimaki te ke makambo nyonso ezobima ezalaki nde na kati na yo mokolo namonaki yo namonaki oka ndenge wana ndenge wana neti mwa eloko mwa onéglige mais na sentir ke oza na baqualité na kati na yo yango wana nani nayeba. Kasi oseka kasi okoboma nga okoboma nga pamba mama we. Nayebi ke oza amoureux oza ambiancer lelo ngani natuna yango naboyi te omemanga baworld bafaçon nyonso esi nakoli nayebi ke bino baluba bobalaka mwasi ata na 12 ans siko nga nakoli déjà ozopromettre nga nini tovivre kaka kichéri ou bien obala ngai okomisa nga mpenza marque déposé na yo. Kasi ma meme yo ebeste mwanza nkongolo tika ndavula mudenge muja ngomba je ne peux pas kozwa yo lokola mwasi ya bastafa ya basorti. Moi je vais t'épouser. Quantième femme. Ma femme légitime. Sika oyebisangaki yo ndenge oza na oza mwasi te obala te na ndenge onga ayebeli baluba olingi oyebisangaki okufela mwasi. Obi oza divorce obi ko yebisanga mpenza verité ndenge na bambongo oza nango na bavoyage ebele ebele ozokende na bamboka bapaya, donc omona na yo mwasi aobala to bando ozelaka mokolo na yo okutana na certain joli kasimba moko boye nsima ngai nabala ye, loba bosembo. Mobali na ngai mobali na ngai mbeti te nde moi makambo yango tovai distance na ngai moi ovai distance kaka boye. Na ngai moko. Keba abisalaka ordinateur. Mobali yango ozokumisa, bapekisi yo, toyebi. Nini? Wana azala nini? Yakende atika, yakende na ye atika. Ngangu timing. Asala nini? Aluka mobali na yo sauve, soki sauve azala koni. Osimba bwanshinga nuti mupotele nokuma mwana nasali yo nini? Bana betu bayayi. Ozolela? Kaseka, kaseka kachawayi, bana betu bayayi. Tika na kokamwisa, ozolela. Kaseka wayi. Ya lelo azali so mpoko kokoliza likambo mpoko mingi, lobi aza na yo apesaka 50 $. Sikoyo oyebisanga naka na yo so opesinga te na opesa to ti classe babengani bapo tosine sushi baosenga 10 $. Lobi apesa yo 50, azala yo lobi na nani na wana eseleko babesoin mosusu. Kokoliza azala tuki. Tala, omona ngai na boka na biso ayeba mwana oyo ifuma azala mwasi na yo asala filme na bino atalatala wana ifuma te agrava te aleka na ye na eloko te nini amona yo soki atala yo nga soki amema yo na mboka na biso ye asoka te azala nzoto kala apesa yo ata igwe nga azala ye te amona mokolo ya liboso na amona ye nakobaka mpona mwasi oyo nayebisa ye ingénieur Fiston Tandu, mais natala nayebi te ingénieur Fiston Tandu ye azala moto ya mayele mingi, alinga logique, amona lino alinga moto ya su, ye alinga ye azala wera azala moto ya su. Alukela yo mobali na mboka na biso asala boye kindolika akende kala. Ozolela? Joli wana chubinga jikonga muchima. Pardon, pardon, tala place tovandi. Mama wayi. Na retire yango, pardon, pardon. Kutoka mai papa naza ya kutoka kende mama bakangi ye nasada mwana.